www.potonapoto, www.potonapoto. Voici maintenant avec le musicien tomeka mpe koyeba, parce que na kati ya 4 6 6 4, bango mpe baza na banzembo na kati. Toyeba mpe koyeba, tomeka mpe koyeba 4 6 6 4, pourquoi et puis pourquoi kaka bango batie banzembo. Midala Taylor sunelanga bango, pourquoi kaka bango? Mosakoli lami na biso, yango ebele. Garci Mayele, le coordonnateur ya Poto na Poto, merci beaucoup à ma sœur Maki, maman Maki na Allemagne na biso, bambote ebele. Mama na Myriam Jordan na ma Vivi na biso, bambote. Nayebi kena kala mingi te ozokenda Ngola, makokenda Ngola, tala nano émission ya Poto na Poto, puis osala biso super bien. À ma droite, naza na Je t'aime, Je t'aime, bonjour. Boni? Makasi. Nasepeli makasi. Je t'aime, mabelengi kitoko makasi. Na gauche, naza na ndeko na ngai tata, namona azogratter kaka. Boni santé? Ayaki ezali. Et puis naza na Juliano Ndongala. Pour commencer directement avec Juliano, tobanda mamo na yo, tozo attaquer yo mamo. Tomoni, yebisa biso Juliano, titre na titre ya nzembo na oyo na kati ya album 466, komo yango nini? Merci Dona, grand journaliste. Merci. Merci na baye nyonso na mikili nyonso oyo base disponibiliser mpo balanda Poto na Poto. Mpona ngongo, émission ezalaka moko vraiment nde kaka boyebi la valeur ajoutée, le wantashi, l'artiste du peuple. Après avoir koévoluer ye moko ti atala nsima, atala yabi: ah, mais naza mpe na bato bavivaka, baza na bafamille, fo bafongola je lufuna, nafongola mwa je. Nde ye apesaki opportunité na ngai Juliano, esine titre na yango komonaka Beloved Rumba na Rumba na baninga mosusu, notamment Nicolas Patrick Science. Toya ba Patrick, naya kosola no na yo. Est ce que titre wana kama mpe asali choix wana mpona nini? Parce que Juliano awumeli, parce que Juliano ayebi oyemba, choix wana asali yango par rapport à nini? Te, eza kaka omoni na musique bakosaka te quoi. Donc eloko ya bien ezalaka ya bien. Oui, c'est vrai que peut-être que eza par rapport ya ancienneté, peut-être que eza par rapport ya bafidélité, peut-être. Donc eza makambo ebele eza na kati wana, mais au moins eloko ya bien eza ke après avoir koévoluer ye moko durant autant des années, atalaki te napesa mpe. Bapule nanga mpe napesa bango mpe chance. Bameka mpe koévoluer autrement. Bameka mpe koévoluer autrement. Merci à celle qu'on appelle Mida Taylor Lengi, mama na Tiana. Comme ça, Juliano, tomeka mpe koyoka mwa morceau ya nzembo na yo, et puis tocontinue émission na biso. Mama Riziana, Mindala Taylor, oyo evanda balobi yo nde elengi oyo wapi? Mboka tusa, mboka elengi, amoureux solo égale bapassion, mboka câlin na batendre, éternité, bolingo ya solo e, bolingo suka te ya libela, bolingo ye nokela bambula e, Beatrice e, moto maître Juliano aleli. Haute Autorité Yoba Beba ya Maman Jita Yoba sans combat. Bolingo ezali mboka ya Bolingo ezali mboka ya babale. Bolingo ezali mboka ya affection ya libela ye moto maître Adri ya libela ye Adrisha nanga ya libela ye moto maître Adri ya libela ye Adrisha nanga ya libela ye moto maître Adri yanga na yo ya botembe mama ye yanga na yo ya botembe ya suka te o eh, bolingo na ngai yanga na yo ya botembe mama ye yanga na yo ya botembe ya suka te o eh, bolingo na ngai. Merci beaucoup Juliano, merci, merci, merci beaucoup parce que babi eloko ya boye ya boye eza nango kitoko boye, mais ntango bakota na studio kuna ekomi ndenge mosusu. Juliano, nzembo oyo odedi yango na mutu bien, oyembeli yango mutu? Oyembeli yango nani? Bon, question mark ndenge ba anglais balobaka nayekala te 466 sauf en octobre bino moko comprendre kolo nzembo, mais biloko eza deya na motu nango donc. Eza deya na motu nango, mais tolinga toyeba mpe pourquoi bamise nyonso ekomaka kino soki bapesi ke non, bapesi chance tia nzembo, est ce que koyembela ata mboka te, koyembela ata baguerre te, il faut oyembelaka bolingo kwa? Mpo nini oponika oyembelaka bolingo? Ah bon, nayebi te, mais biso mpenza awa mpona soki mwa nsima moke tote komisa le millionnaire, l'artiste du peuple, ayembelaki badéputé, donc ayembelaki motu te. Mabi nazoyembela kaka ensemble ya bacomportement. Wana kama mpa mo le président. Ouais. Sikoyo yo sikoyo kwani te œuvre na liboso oyembelaka mboka? Te, ezalaka nango, eza nango, la vie continue. Ndeko nanga dona vraiment bana mikili, bana poto na poto, eza nango kaka te ke faut kaka toyembelaka kaka bato te. Eza mpe na banzembo mosusu mpe eza na 464 ewantache adédié kaka motu moko boye to adédié kaka baensemble ya bacomportement, ozomona. Mais ayembeli motu te ke oyo nayembeli dona te, ayembi kaka baensemble ya bacomportement ti nzembo esili. Bon Juliano, est ce que ekomi na niveau nini nzembo esesili ou bien c'est encore possible président Donalina Irlanda bino? Te, nzembo esili nano te. Nzembo toza en plein studio na minute oyo, donc lobi ndenge lelo ekuta biso tozobose boye, lobi toza studio ndiaye po to évolue po dans quelques semaines l'artiste du peuple Liwantashi de la rumba, la valeur ajoutée oya mikili, esika arrangeur na biso azali Philippe Guez mpona kofinaliser opus wana. Po omoni biso tosalaka disque te mpo to tobimisaka disque te mpo bavoisin babimisi nsima tobimisa te. Biso tozwa mpenza temps, donc faut préparer. Donc ntango babike nzungu ya rumba ekiti, donc tout est fini, prêt. Merci beaucoup. Bato bacomprendre nzembo oyo ya Juliano Atikano ayembeli moto na boyeba yango, boyebela moto oyo ayembeli juste kaka ntango album ekobima na comme les karma pas les karma love. Bino na mito bino boreprésente ye ba basoldat na ye, tomeka mpe kodécortiquer mpe album wana 4 6 6 4 400, bon, 4600. 60. Eza ndenge? 64 000. Donc 64 446. Gilano, pourquoi seulement Karmalov aponi kaka kopesa titre album 4664? C'est juste un chiffre, eza kaka lokola 220, eloko ekomaka mabe mpo 666 ekota na kati. Ah, heureusement reconnaître kikota na kati. Mais biso toyebi ke 666 eza signe diabolique. L'artiste du peuple Lewantashi ayebi ke Nzambe azali mpo ye nde asala likolo na se. Jamais ye mwana Nzambe akoki koimmortaliser Satan, jamais quoi. Donc c'est juste un chiffre, eza nango kaka code, ezalaki numéro de crew ya Mandela. Nayebi ke bato bakondima na bango te mpo esi babebisa moto na bango. Ntongo bakende ozalaki numéro ya Mandela, rapport nini ya le Karmalov na Mandela? Rapport nini mpo aselaka chiffre na ye? Kasi ye azwaka makambo oyo bato basalaka lokola babosana nde ya tomolaka ti ozomona role na ye. Aza franco mpona nini? Aza tabula ye mpona nini? Mpo azwaka oyo ntango ye ozoyemba insanité o soki mpe o soki mpe ndeni, mais ye azokanisa yango te. Ye azokanisa apesa bato conseil autrement. Yango nde force na ye. Yango nde force, mais bato ebele bamituna. Julien, en tout cas vraiment, biso toa bajournaliste, toyaka kopose bino baquestion par rapport ya bato oyo bazwaka ntango kokutana na bino te, baoyo baquestion bamitunaka souvent, nde biso tomemaka yango epa na bino, parce que babi Karmapa azokosa bato na 4 6 6 4 wana, abombi babiloko moko ya kindoki na kati ya album. Non, ata ndeko na nde atemi boye. Ah, ye mpe tozoyeba na ye. Nandimi te ke akorépondre négativement, quoi, po biso toyebi ke Bokotele kaka. Non. Parce que boza na kati ya bokotele kaka. Nazoyebi, biso eza makambo oyo biso toyebi mpe tozomona. La réalité. Réalité oyo tozovivre, yango wana. Yango. Eza na Ya rien à code voir. kaka. Ouais, eza nanga code mpona kati, eza nanga bamélodie, banzembo sikokisa te, eza wana. Est-ce que pourquoi préférer kaka kopona chiffre 4 na chiffre 6? Kasi yango eza code nde ezalaki bongo banda apartheid, ezalaki, eza makambo soki nayebi koza kalaka. Nayebi ke bato ya mikili, bato ya mokili mobimba oyo batangi bazali, soki bosali recherche, bokomona ke l'artiste du peuple, le Karmapa, a raison. Eza kaka ke mokili batalaka, bazalaka frappé mbamona na likambo moko boye, yango moni ezosala bon, mais c'est juste un chiffre. Parce que toyebi ke non, oyo bokoselaka Mandela bato makambo, que son âme repose en paix, Nelson Mandela, que son âme repose en paix. Oyebi ke non, chiffre wana mpe code wana mpe ezalaki na significatif nango epa na ye. Epa Mandela? Oui. Non, ezalaki, soki otali histoire ya apartheid, okocomprendre ke 466. Merci beaucoup, Julien, tozongela yo. Merci beaucoup. Tozongela yo, tomeka mpe koévolue na ndeko na biso tata nabi yo post. Patrick Science. Patrick Science. L'homme de Science na kati ya décollage. 4 6 6 4, okoti mpe science na kati, science nini? Science ya musique kaka, donc tokoti musique Science ya ke na musique. Badimension mosusu. E Patrick asigné nzembo na nkombo nini? Décollage. Décollage, odécolle, okende. Te, bolingo mpenza, donc edécolle, moto azala olala mpenza, badécolle na moto ya tu, alamuka mpenza lisusu te, se décollage. Yo mpe toyeba moto oyembeli ka so album nini? Eza nango, eza Eza nango mpe mabe te. Nga mpenza nayembeli Aimé Bube Busaki ya Loso, moninga Héritier Minimbo. Aimé Bube Busaki ya Loso, napesi yo mbote. Gaya, toujours Gaya. Donc ya Gaya. Siko parce que yo obetika guitare, est ce que oyembi te? Te, nga nayembi te, mosala nanga ezaka kobeta. Siko bana baintervenir na kati ya nzembo na Mais basoda mpiko oyo, basoda mpiko batemi pembeni na ya. Ah bon, donc ndeko na nga Je t'aime na Gidiano. Bayembi yango. Ok, c'est bon. Après, toi qui n'es pas Je t'aime, je préfère préféré. Tous en avons un morceau de décollage, comme ça, tu décoller. Merci beaucoup à celle qu'on appelle Midala Taylor, Elengi Maman Arizona, Kertine Maïele, le coordonnateur Moussa Koli Lamine, Pessala Rambote, la maman Flossi Belle de Belle, Yebisa que Maman Véronique, Yabatu ya bienvenue, dans le Bapesa Biso Mapasa, mokili pe sepela, merci beaucoup. Tout le extrait ya décollage, et puis, on continue l'émission la biso. Mama Riziana, mwasi oyo Nzambe akela sans faute, ya lu ya doko. Mama, tongo esetalaki kala, mama e obebalalaki se pene na yo, oyebaki te nini esengelaki osala. Meme aza pepene te, aza mpe moto na sentiment na ye, amama miaye. Tongo esetalaki kala, mama e mpe balalaki pene na yo, bolingo yo te. Engai ngai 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 nga mozoba, nini ozosala yayo na eme bubebuyeba, bolingo esila nango kala. Yeba enga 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 bozoba, nini ozosala yayo na eme bubebuyeba, bolingo esila nango kala. Boye mwana mama, komitungisa ngo lisusu te, motema nanga ezali verrouillé mpona informaticien mpe ngai me. Bolingo e mwana mama, oza na yo eloko apema na sesine yo pasuki, bolingo yo te. Wafilo nsango, yebisa ye. Mofana ngai sepele na yo, ememubebu yo na bonga nanga. na ngai sepele na yo ebebubebu ya ndako nga na nga. Mais franchement, sans vous mentir, toutes les deux chansons nga nayoki econvaincu nga. Na convaincu. Mais naobanga ke na kati ya studio boke changer idée. Est-ce que bo changer idée te na kati ya studio? Te, en tout cas nde oyoki yango déjà boye. Ah. Eza déjà presque 60, 70% esalami déjà. Etikali kaka mwa dimi, bacorrection mike mike, biloko mike mike, balead na bango kaka so basali. Donc oyo ozomona eza structure oyo tosali mpenza na studio yango. Donc idée nango. Donc yango Na mpenza. yango mpenza nde eza na studio. En tout cas, esalanga bien soki Sœur Maki na Allemagne obimi na nzembo, esanga vraiment bien. Babi Sœur Maki na Allemagne na biso, bambote ebele, mama na Myriam, mama na Jordan, mama na Mavivi. Kala mingi tokenda Angola, mpo yo Angola eza nango nzela na yo ya ndeti kaka obaluki na nsima nde okendaka Angola. Merci beaucoup à toi, Sœur Maki, na biso bambote ebele depuis Allemagne. On est ensemble, il y a pas de souci. Ah, ndeko nanga Science, nini oyo ozopromettre na bamélomanes na bino nyonso mpo na nzembo na yo Décollage? Vraiment, nayebisa bango soki eza mbala na biso ya liboso mpenza bapesi biso chance oyo. Mais oui, il faut makomarquer. Totya banzembo, en tout cas bakozala mpenza déçus te na boulot ndenge tozosala. So bamoni tozwi mpenza temps oyo eza mpenza tovandela ye mpenza makambo oyo po bazala déçus te. Donc bazala na bango mitema kokita, po niveau bakoyoka banzembo oyo ndenge ezaleli, bakocomprendre ke efalaki ezala kaka. Fallait kaka ezwa temps oyo ezwi. Oyo ezwi. Po biso nde toza boye, naloba no mpenza ke sincèrement banzembo ndenge ozomona totie boye, eza te ke tolukaki soki parolier to nani te. Te, donc otravaille na parolier te? Parolier te. Ah, donc likambo vie moko akomeli bino? Non. Donc Décollage yo moko okomi? Nga moko nakomi, napesi bamasta mpena musique, donc bango bayembi, donc. Olobi Juliano, olobi après lobi toyoka te keno type moko baleki ye na TV o te. Juliano, napesaki ye nzembo na nga, esali succès, mapakoli nga bien te. Te, me nga oyo tozokamwisanga vraiment koévoquer kamo ya bien. Vraiment omoni biso toya bajeune, ezosalanga mpasi namona biso maso na masa bazowela nzembo oyo basombi pa parolier pendant qu'ils sont encore jeunes. Mwana moto akoma nzembo asombaka nzembo te. Nga nafanda mpe na bi nga jeune mpona koma nzembo oyo bato bakoyoka. Donc natia bino motu na nga yango, omoni babilove ya Ku baya yo bezali mpe na mama jite. Donc nakoma mpena. Yesu ebia te moto maître alingaka yo omalonga bebe esu yebidona yemida azali esclave na yo, aza na moko na yo. Te, Juliano, comment c'est dur? Tika ça, émission na so. Comment c'est dur? Tika na Eloko olinga oloba, Ah. c'est-à-dire quoi? Ah. Omoni na misiki nde eza boye, tokomomema ngo mwa ndenge moko okunga. Tozobanda bacarrière, bajeune baobanda bacarrière sikoyo, ekomi mbaa moko abandi na koluka kosomba. Eza bien te, eza eloko moko ya koencourager te, eza bien te. Ebongaka obandi nanu na yo moko, so okatani ata na baniveau moko boye, alokomosa toyebi teke biso nde toza boye éternellement tokosombaka. Parce que lelo mpe bapolémique wana ekomi trop, orchestre wana, orchestre oyo, deux jeunes omoni. Basomi nzembo moko epa parolier moko. Omeka mpe kozwa mpe mwa temps ya kovanda, ovandi mpo komi mpe tolukaka mwa facilité te. Kaka basaleli yo otie kaka voix, motu moko esa ayembelaki oyo, omona mpe nzembo ebimi na maloba mo boyebi te. Ntango batuna, ozokose défendre. Okose défendre maloba. Donc eza bien te. Zwa temps na yo jeune, ntango ozobima, meka mpe kokoma yo moko, osala effort, eloko no ata liboso. Merci beaucoup, merci beaucoup à toi. Science, tozongela yo, tomeki mpe ya kosola mpe na ndeko na biso Je t'aime. Ah, Je t'aime, eza te ke nonga na olinga, mais comme on a ye tu as effacé les tableaux. Ok, un vrai nom, effacé les tableaux. Je dis et je le répète, elle s'appelle Sœur Maki na Allemagne, na biso bango ebele, mama na Myriam, mama na Jordan, mpe mama na Mavivi. Yebisa Mida ya Taylor elengi, mama na Regana, ye azala na Paris, parce que Kersi Mayele, coordonnateur ya Poto na Poto, ayebi ke mama Flossi, belle de belle, alingaka Dona makasi, parce que Dona asalaka ye mosala comme il faut. Kosakolela mine, apesi elanga mbote na mama Véronique, motema bato ya bienvenu, mama Mapasa, apesi bambote ebele. Sans oublier Bijou Paka, la patronne na Hollande, bambote ebele ebele makasi, et puis Gladys Privé acoustique na Anvers. Merci na bino nyonso. Ah, Sylvie la vie, napesi mbote. La majesté, napesi mbote de la part. Effacer les tableaux. Effacer les tableaux. Cette fois-ci, il faut effacer les tableaux. Mais la logique. Hein? Jo, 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 jo. Ah, effacer les tableaux. Effacer les tableaux. Ah, effacer les tableaux. Greta Mazubila, Awa Bonita. Jojo lingela bilela yo nini moto lelo ezali ya esengo loketo nangi ezali sembesembe nakobinela yo lelo sepela monoko na lolemo mpe Kute akobinela yo lelo sepela lelo soki ngai nakomi chanteuse automatiquement yokokoma danseur jojo olingi abinela yo nini butwa lelo ezali ya esengo loketo nanga ezali sembesembe nakobinela yo lelo sepela monoko na lolemo mpesi kute nakobinela yo lelo sepela lelo soki ngai nakomi chanteuse concert lelo danger. Effacer les tableaux, voilà, aussi morceau, effacer les tableaux. Comme ça, biso effacer biso pe tableau na kati ya décollage. Kati ya décollage. Ah, effacer biso tableau. CD ya bapembele Carole ya badiongo ndeko na Dina ya badiongo. Eza vrai, eza nango lipatete o yo moko lingi osimbi okei lelo alobi ya ngai ye nakanisa kozalima yo osean oyo ekawukaka te o nzokoza na yo nde flato e Tongo etana babokeli Joseph yoka wuki ye wafilo nsangu yo moko lingi osimbi okei lelo elobi ya ngai ye nzoto alataka elamba elamba elata nzoto te na babongisi yo okomi moto mida ya misiana e ah, mama Dona. Merci, merci beaucoup. On comprend que non, a effacé le tableau mpe na décollage. Soki effacer le tableau, nayebi que non, oparticipe vraiment makasi na kati ya décollage. Nayebi mpe nzembo ya chef na nga Pakebo. Ah. Donc, kuna mpe effacer sur tableau. Toyoka mosusu. Parce que vraiment lelo mwa koyembi taka toza na sele ya répétition, koeffacer mwa tableau partout esala biso bien. Toyoka ngo mpe susu. Mama na Lisa. Ah, Rigo Masu, le roi de Bateke. Jean-Paul Kakese, nde noir. Mama na Lisa. Lisette ya Bamukelesi. Mama e, mama e, yamba ela mokolo e, bolingo enyokolinga e, bizoli nanga etandi e. Bareste nyonso ya nzoto nanga na mokolo eboyi kosila na simete. Wata bato ya mokili batemoigne ke amour angano incomparable. Ata koke est, ouest, nord, sud, amour angano incomparable. Mama e, mama e, yanga ela mokolo e, bolingo enyokolinga e, bizoli nanga etandi ye. Bolingo enyokolinga ye nzoto, ekwatiti na molimo. Nasalaka nini na moto olingaka, namekola bolingo ya ye. Ya Louis ya Doko. Merci, merci beaucoup, merci beaucoup, monsieur le tableau, merci beaucoup de comprendre parce que tout le monde qui est vers la fin de notre émission. Talaka nde ezalaka babi Jérémy Makaya, le caméraman de la nouvelle génération, et puis à Chris Mwepu, le monteur réalisateur de cette émission. Merci beaucoup à toi, celle qu'on appelle Mida la Taylor et la Rizana. Merci. Ouais. Alors, effacez le tableau. Pour participer dans 4, 6, 6, 4, la deux chansons. Oui, Non. Na Non. plus, na plus. Donc, oui, moi trop. Ouais. Alors, pour aussi la nayo, message nini olancé na ba nyonso oyo bakoyoka ye. Donc vraiment pena eloko ya liboso na koloba plan ntango ebima nde basomba plan bakoyoka oyo bango bakoyoka wana yango nde makambo oyo biso tosala. Et puis directement tosila badédicace mpe na numéro na contact, parce que tokomi vraiment na suka ya émission na biso. Numéro nanga eza Ah, mwa makasi. +243 90 34 79 499. Napesi mbote na Ribo Masu, le roi de Bateke, na vie nanga maboka ekopesa na Paris, Gandi Chaba na Paris. Napesi su mbote na vie nanga Mive John London mpe nabosani te na Sylvie Lalabi la Magistère. Esela mbote na Mida la Taylor. Ah, mama nanga Mida la Taylor, vraiment pena. Donc mbote ebele nabakisa su mutu moko. Ouais, parce que nga mpe apesaki mutu moko. Mais oui, ya logique. Napesi su mbote na Jean Paul Kakese Ndie Noir. Merci. Ah, ebongo vie na ngai ide milimbu songa ya mbili. Merci beaucoup, effacer le tableau. Toke malamu, j'ai makaya toke malamu epa Giliano, abayi na ba dédicace na ye, apesi numéro ya téléphone et puis toke kosukisa na science na kati ya musique. Bana mikili, bana poto na poto, bino mona si bozwi baextrait. Donc moto oyo ayebi akositue déjà niveau ya boulot esika ezali. L'artiste du peuple arata te mpe akorate te. Babi mwana moto akomaka nzembo, asombaka nzembo te. Bozela 466 4, ça sort bientôt dans les bacs na octobre. Vraiment, mpona zwa ntango molai te, na kopesa mbote na mama Jita Yoba ya haute autorité Yoba, na Drisha Motomètre, na mama Evete Isako, na Johnny Manyombo ya Mabanzo, na Greta Mazubi l'étoile d'Amérique, Awa Bonita, Lisette Motelesi, mama na Lise vi nanga Sadji Labu le roi Wafilo Nsamu ya Louis Adoko, masa na ngai mon ami d'enfance Trésor Mfinda en direct à Boston, Rolls Mbweni CD ya bapembeli First Lady, balobi Yonde, sans oublier Mama Riziana, bajolibilité ebele wapi la Parisienne, babi palais evanda. Numéro na contact eza +243 82 00 13 599, +243 82 00 13 599. En tout cas, bana mokili to album na bino bozozela kala te, nzungu rumba ekoki koyoka vraiment mpona naza na esengo wapi. Merci beaucoup ata Julien Ndongala. Tosukisa sikoyo na ndeko na biso Science. Babi numéro ya téléphone na badédicace mpe epa bato nyonso baolanda biso partout dans le monde, mpe na message moko même à 30 secondes kaka na bato nyonso bazela décollage. Ouais, na bato to bozozela décollage, en tout cas bozela ngo mpenza motema kofungwama, mpo mosala oyo esalami awa eza mpenza ya makasi. Bozala déçus te na niveau totravaille, bozala déçus te. En tout cas, évide nanu te. Numéro nanga contact ezali +243 99 811 88 32, +243 99 811 88 32. En tout cas, so obengi, ozwa direct. So okoza na besoin okota na masolo, donc nzembo ezali na évide te, basima kohésite te, benga, okota, obima na décollage. Dédicace moko. Ouais, na opesa mbote na ngai epai Eme Bupe Busaki ya loso. Gaya. Nde mpenza ya Gaya. Gaya. Songa mpe napesi mbote. Gaya saki ya loso. Ye nde mpenza. Sila mokolo moko. Nayebi ke otala émission, babenganga. Dono oyoka kaka, obenga numéro no eza affiché wana déjà, oyoka kaka, ozwa appel ya saki ya loso. Vraiment. Et puis Héritier Minimbo. HM. HM, Tantine Kole, ah, nabosanaki. En tout cas wana mpenza mare Base. mpenza, donc Mère na biso ya palais. Ya palais mpenza, donc Tantine Kole ya saki ya loso, et puis Jado Charofa le leader, Shana Shaning, et puis Papi Kumase, Edo Noa. Merci beaucoup à toi. Nanga moko Ah. Rio Le Sole na Paris, et puis Riki Makuma. Pesenga mbote na Mida la Taylor. Mama Riziana go wapi? Riziana. Merci beaucoup. Dona ye moko ndenge Dona. Mais en tout cas, tosisa na koyemba, tosisa na koyemba na deuxième na émission Gigano, et puis tosisa na koyemba. C'est la fin de cette émission, mesdames et messieurs. J'aurais plaisir de venir aussi chez Karmalov, Karmapa, le prince de la rumba. Boyoki va se défendre, hein, décollage et puis tout ça va se défendre, comment ça va décoller. Kalami idée bourgeois 4 6 6 4, on est ensemble, il n'y a pas de souci. Midala Taylor elengi, mama na Riziana, manager personnel pe privé ya Dona Konde, epeselanga mbote na mosakoli Lamine Kersi Mayele. Merci beaucoup à toi, sans oublier Sœur Maki na Allemagne, mama na Myriam Jordan pe na Mafifi. Nayebi ke nokala mingi tokende Angola, parce que yo Angola eza nango kaka nsima ndako nde nzela Angola mpona yo. Alors merci beaucoup à toi Jérémy Makaya, merci à Chris, merci à tous les internautes, merci à tous les abonnés de ces sites planétaires. Qui est le www.potonapoto. Numéro eza wana Dona Konde soko benga okozwa nga directement et puis Facebook na nga mpe eza na so senga demande ami na koyamba yo parce que toza na tour ya ba répétition. Allo Dona Konde, kende na répétition à telle personne. Ndeti lelo osengaki répétition ya Karmapa et nous voici sur Karmapa Karmalove. Alors, on se retrouve toujours dans une autre émission, toujours sur www.potonapoto ensemble, il n'y a pas de souci. En tout cas, natiki équipe oyo, attaque oyo, hein, pas désannoncer mission na loyembo ça biso vraiment bien. Jérémy Makaya nga na bimi na nga. Hein, Gilano Bini, ngoloba. Dona e poto na poto Mida e mama Rizana Dede Dede Pembele Bato yo namonaki mpona eze mabele nga moko na balusaki o masango donani nanonaki yekomi nabuka nabuka te mama nali koma soki okobome bare soki okobare iwe soki okotiwe luya doko Nakoma na nga na ye yemela nga mobeko surtout ete bafamilo batalelaka ngai elanga nanga namonela pase pourkui lelo yo masango na ngai mosusu afuta ye se ngai me naza nanga kuma ye naza nanga kuma mama. Mama Riziana. Ale balola ye. Balola ye. Dola ye. Balola ye. Jaba balola ye. Ale balola ye. Balola ye. Nakoma nanga na ye emelanga mobeko sokosi te bafambi na batalelaka ngai elongo nango namonela pasi pourkui lelo yo masango na ngai mosusu abuka ye se ngai be naza nanga kuma ye ndenge wapi Dona Konde. www.potonapoto www.potonapoto.